Kimbangu, tomipesa mingi na mabondeli, na misala, na ndenge batata bateyaki biso. Il est 22h. Nkamba, Nouvelle-Jérusalem. Prions ensemble. Tobondela. Okombo ya Tata Nkolo Yesu Klisto mpe Tata Molimo Mosantu. Mokolo oyo ya le 6 avril, lokola oyoki kolela na biso na kati na nzembo, Tata Nzambe, mpo ete biso bato tobonga lokola ejalaki mposa na yo, otindelaki biso Mwana na yo Yezu Klisto mpo ete maye bolakanaki makokana. Nkolo na biso Yezu Klisto, mpo ete biso bato tobikisama, ondimaki kufa ya soni. Babakisaki yo na ekuluzu elongo na miyibi. Moko kati na bango asakanelaki yo, kasi ozongiselaki ye liloba moko te na ntina ete olingaki kosala kaka oyo boyokanaki na Tata na yo mpo ete moto akoka kozwa lisusu esika na kati na mitema na bino. Manso wana masalemaki na ntina na biso bato mabe. Toyebi na bolamu ete olingi kozongisa biso bato tokoka kozala lisusu na yo elongo kuna na lola esika moko na basantu na yo. Liboso ete omata na likolo, olakisaki maye mazalaki na yo epai na bayekoli ba yo. Olakisaki bango mposa na yo mpe otindaki bango bakende na mokili mobimba, babongola bapakano bandimi. Molimo Mosantu akokita mpe akozala na bino, kasi bokoyeba ye te. Maloba ma bino manso totangaka mango na mokanda mwa Nzambe. Na mokolo moye mwa le 6 avril, Tata Nzambe, Nkolo na biso Yezu Klisto, na yo Tata Molimo Mosantu, toyebi ete tojali babungi liboso na miso na bino, pamba te tosalaka maye bolingaka te mpe toyokisaka basali na bino nsoni. Maye manso bopekisaka biso tomonaka mango lokola liseki. Tofukami na se na makolo na bino mpo tomona bolimbisi bwa bino. Tosi tomoni mabe ma biso pamba te mokili mokomi koningana. Yango etindi biso tomeka koyeba yo soki ojali nani. Lakisa biso pamba te mayele ma biso majali kaka ma bomwana mpo na ntina na mabe na biso. Tala ndenge pasi elekeli biso, kufa, maladi, bitumba, nzala mpe makambo ndenge na ndenge lisusu. Biso tojali na ekimelo mosusu te, yo nde ebombamelo na biso. Bosalisa biso pamba te tozangi mosusu oyo akoki kojala molobeli na biso kuna bojali. Bolongisa biso na bitumba tojali na yango awa na mokili. Longola kolela na biso, e Nkolo, kotala masumu ma biso te, pamba te toyebi mpenza ete yo Nkolo Yesu okufaki na ekuluzu mpo tokoka kobengama bana ba Nzambe. Tosengi kimia na kati na mokili mobimba, Afrika, Poto, Amerika, Asie mpe Oceanie. Yo olobaki ete libanga moko likotikala lisusu likolo ya libanga mosusu te se ekolongolama. Tomoni biteni mosusu ya mokili bizali kolakisa ma kaka pasi na bato mosusu. Tosengi na yo oponela bango molobeli na kati na kimia oyo akotambolisa bango na ntina ete tomoni makila ma bato makomi lokola eziba ya mai liboso na miso na yo mpo na komiponela motambolisi. Likambo wana ejali ya mawa mingi mpe pasi mpenza. Tala lelo oyo bajali kobundisa biso na biso, tojali kobomana. Tosengi bolongolela biso manso wana mpo ete kimia ekɔta kati na mokili mobimba, mpo ete mabota manso majala na boyokani. Yango nde toye kolakisa na bino basantu na kombo na Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Wandongo, wandongo sidetu mazulu ngenkwa nkenda ngenkwa zola ngenkwa wala kasi muna nzola ina wazolenza idila wafilila mwana kumosi waiza fwalu fwalu ansoni pasivo muna yani betu auluka yani watudila mvutu kwenda ikwenda kubikila fulu wiza ikwiza mkulutambula unangena benu sulakalako kansi zalomba kwa tata kwalufilisila nsalisi yani mwanda ludi sikavanga masundili mamonika le 6 avril 1921 tata Simoni Kimbangu abatike salu muni akisa zimbevu mumu Yerusalemi imo mwavangila mavangu mankuma tilulu za benu tuvingilanga mana maonzo mawapikula momona twena mana lwakubika malwakanga mana matuzaisa tata mfumalongo yani vo tete twanwani na kitino kya mazulu mo masiri twatambulamo beno vozola nsiku yebisalo lutusalisa 2018 pasisa zingi tumwini zimvita lufwa maladi nsatu utukotese mumvua mpa wa 2019 wakala wa nsambu ye malau kwa betu kuizanga mutambula kitu dimbu kivanda yetu mvula ya mvimba imvula zikuiza muntwala matuta mwina mpasi vuvika nza ya onzu yakala ya vuvama zimvita zakalepi maladi mamanisa kwa betu lufwa lwa ningama kadi wa ningika lo muna 21 mvula vua bantu kabafuilingiko malema mpe makotele tuyinula kadi ntangu itona ya ntungu lwa Yerusalemi yana bisalu kwa bantu moko kama yumiko amakondo aloikoko maonzo mavuilu kwa benu bisalu byakala tsilu za benu tuvingilanga kwelulu mbutulu maonzo kwa benu matukanga ensambu za mfumu wetu Yesu Kristo yezola kwa nzambi wa siritu yeuntwalya mwana velela bika kalanga yetu tuka kwa yelemvu se mwane mwana velela. Amen. Il mayele ya molimo. Na nyonso wana ezosenga ete bobangi ya Tata Nzambe ezali nini? Mayele. Moto na moto amibongisa, tokomi na ntango ya suka.